Bonjour, bonsoir, nabandeko nyonso, bolanda kabiso, nakati ya chaîne nabiso, chaîne nabino ya Voice TV officiel. Bote nabino biskanya subozali, j'espère que tout le monde a bien. Merci beaucoup nabandeko nyonso, vraiment, pour la volonté nabino bozo la kisa, yako yako tala belima nabiso, topesi bino, merci, merci. Oui, bandeko lelo toyeli bino recette, yangolo, ngolo yali boke. Bisous nous toyebi, ngolo izan na ba façon ebele ya kosala l'angolo ou eza façon na bisous ya kosala l'angolo. Comme ingrédients, tu kozana besoin ya ail, piment, tu sai la kib ya crevette, kib ou eza ka très bien pour na ba fish, pour na ba mbisi. Tu kosala la ndembi na biso, tu kosala la céleri, tu kosala la ndé tolobi, tu kosala la ndembi, tu kosala la céleri, na kosala la black pepper ou babengi poivron noir, na ozana besoin ya litungulu, na ozana besoin ya makasa na ngandengo bozo mo na bandeko nga na sokola kana makasa na nga très bien, après na tokisi ya mwa muke pour na kolongola mwa basolo wana ya mikie mikie oyo izalaka na kati ya makasa na biso place parce que ba place route ka to yebite et puis na kosalela tomate. Alors tozala wana bandeko tozala wana vraiment tolanda ndenge tozo bongisa recette na biso bandeko. Awa sikoyo mbisi nanga deja na sokola ki yango très bien très bien, na sokola ki yango na vinaigre et puis na sokola ki yango na mungwa très bien. Bato balandaka nga bayebi ndenge na sokola ka mbisi nanga. Awa nalinga ki juste ensemble na bino to tia yango maya moto. Eza maya moto me eza maya moto te oyo etoki toki makasi soki ndenge ni ipo elongola mbisi na biso ba poso non. To tia juste maya moko eza moto me eza maya moto te po na elongola mbisi na biso ba poso to tia ki ya liboso. To bwaki to bakisi ya mibale maya moto to fandisi yango ndambu. Pour na e permettre kaka bazei e longwa mais mbisi nanga vraiment na sokola ki yango très bien très bien très bien ba o balandaka biso banda kala ba yebi ndenge nini nga na zwaka tan nanga ya kosokola mbisi nanga pona tango tazolia mbisi nanga ayoka yango zei te. Alors awa tosizi kotia mai ya moto na kati ya mbisi na biso bandeko tolanda très bien ndenge nazali kosala ndenge nazali koepise mbisi na ngai. Awa na bandi na tie kibi ya crevette na kati ya liboka na ngai. Na ekraze yango awa paske na linga kosala mingi liboka pona e facilita ka ngai na panja yango très bien. Na pandi kibi ya crevette na nga na tie. Na tie juste mbuma kibi moko ya crevette na kati ya mbisi na nga na baloli. Na baloli yango très bien na banda kabouye. Pona e permettre deja mungwa e banda kokota na kati ya mbisi na ngai. Na prefera ka fason oyo izalaka vraiment très bien. Avant na tia bepis mousousu na tchaka nanu mungwa na nga oza oblige ya kosale la kibite. Soko lingaka mungwa osale li mungwa. Soko lingaka bouillon mousousu osale li bouillon mousousu. Me kibi oya crevette ba mama bo meka yango izalaka très bien pona ba mbisi na biso. Alors awa na tie vraiment kibi na ngai na kotika mbisi na ngai à côté. Après avoir kotia un kibi boye na kotia yango à côté awa na ye na préparation ya bingredient na ngai. Alors nde na lobaki naza na a na kosala nzete moko ya ndembi mwa tangawisi mokie na kosalela kaka mbuma moko ya ai paske mbisi na ngai eza ebele te. Tomonaki eza kaka bambisi mibale seleri na kosalela tomati moko. Alors awa bomoni nga naza na litungulu moko na kokata yango na katikati na kokata yango ya katikati ndambu oyo nazokata yango awa boye mpona natia na kati ya natia na kati na komikse yango elongo na tomati na tangawisi na ai na seleri. Merci. Oui, bandeko awa sikoyo na sisi komikse bingredient nanga nyonso awa ezali tangawisi seleri ndembi tomati na ndambu ya litungulu na ngai. Boyebi nga system na salaka nazo récupérer juste jus na ngai
parce que na boyi kocha pâte oyo na benga ngo pâte parce que ndenge na mixer ngo bozo mona très bien wana ndenge ebimi lokola pâte. Alors nga na lingi te pâte wana ebima na kati ya liboke na ngai yango wana nazo récupérer juste jus wana pona nacha na kati ya mbisi na ngai. Mais soki yo omoni ke osepeli na yo olingi na yo kocha na yo pâte wana eza na ngo problème te elambeli eza différent kolia ezalaka mutu na mutu azalaka na ndenge na ye oyo ye apreferaka kolia. Ndenge tolobaka toujours eza recette mais oza obligé te ya kosala kaka ndenge nga na sali. Mais soki po sepeli olingi omeka ndenge nga na sali eza problème te. Awa bomoni na récupérer jus na ngai. Jus ya ingrédients nga na salaki. Sikoyo na zwi poivre noir. Poivre noir bomoni nazo zwa juste mukie. Nazo zwa juste mukie na tie na kati ya ya ji na ngai na ko mélanger yango na mélanger yango na mélanger yango très bien na mélanger yango esangani bien il faut ko mélanger très bien bandeko elambeli mutu na mutasana ndenge ne alambaka mais epekisi e, pete omeka oyo muninga asali peut-être pe okosepela na yango. Alors awa sikoyo na zwi ji na ngai na sangisi ensemble na mbisi na nga wana deja tochaki cube na biso na ko mélanger yango très bien nazo mélanger yango ensemble pour permettre vraiment goût na nga ekota très bien bandeko bobanga te o ozwi kaka ji wana ozwi ingrédient na yo ekoyokana très bien na kati ya mbisi na yo ozaka obligé te o tia pâte wana mais ndenge na lobaki deja soki osepeli na yo ko tia pâte wana problème te awa sikoyo na kotika mbisi na ngai epema mpona baingrédient na nga nyonso ekota très bien na kati ya mbisi na ngai. Oui bandeko wana tozongi totikaki mbisi na biso na kati ya assaisonnement tozongi sikoyo tolingi totia yango na makasa. Alors na mona kinde ti mungu alanga ekokaki bien te na zwi mungu normal nde nalobaki so ekoki te nabakisa mungu normal na zwi ka mingi te boye mezi oyo na tie balona yango très bien mungu nanga ekota moni ji na ngai ya baingrédient na ngai natiaki nga nalingaka na nga pâte wana te parce que soki omixe baingrédient na yo ntango kotia boyebima lokola pâte nga nasepelaka na nga te yango nazwaki ji na nga mais soki osepeli na yo kotia ya konika bongo pas de problème. Awa sikoyo bandeko nazalaki demi litungulu na nga etikalaki na ndemi na nga nakataki yango mikie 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 na sopi awa na kati na tie na kati nalinga epete kotia yango ebele parce que nalingi pete ebimela nga lokola balegime ebele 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 na kati ya ya liboke na ngai yango wana nakataki bongo ndambu na mixe na récupéré jus ndambu na kati yango mikie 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 boye na tie. Oh, naza na de piment na nga nde nalobaki ngai ba piment na nga na ko écraser yango te parce que bana na nga ba liaka biloko na nga na lami na ndako donc bana na nga ba kolia soki na ebeli na longoli oyo bana na nga ba kolia oyo ekotikala na après na vim pour ma pilipili na fini mais soki yo za bato ba liaka na bango pilipili na ndako tango zo mixer biloko na yo o mixer directement na pilipili na yo. Awa sikoyo naza na huile na nga na kotia pe huile ebele te nazwi juste boye je crois bozomona bien na tie na kati ya mbisi na ngai po eza façon na nga bandeko ya kosalela bafason eza ebele donc oyo eza façon na ngai nga nalingaka pâte wana te nalingi mpe te ebimela nga balegime ebele ebele na kati ya liboke alors na tie boye sikoyo toni totia liboke na biso na kati ya ninyo il faut zala na eloko moko ya boye ya kokota po epermetre yo
ochani na ou bien na la saki bino ke na na papier aluminium na na papier cuisson et puis na za na makasa na ngai na ko banana nou na papier aluminium na nga na ti bouye na ti papier aluminium na nga bouye na zui papier cuisson na ngai na ti oh nyon se za ka juste parce que na zo na boyi ki biloko na ngai et papier aluminium et touché biloko na ngai na lingite papier aluminium et touché biloko na ngai et ça juste pour na support ezikate allez wana ce qu'on a vu makasa na ngai na tché oui na kati je crois bozo mon a bien na tché makasa na nga awa ben na kati il faut voir et donc mon ko ya ko kota bo il faut tango do tia mbis na yo et koti directement na kati chez vous ce ko awa na zo zwa mbis na nga na zo tia merci ça vous tient après tout putain il va en déco voilà c'est beau voilà tout tient ma bambi c'est nabiso na zo zo asko sauce nanga parce que vous m'en na récupérer qui j'ai libo que bon gâté ça y a ouka il faut en a moins soupe oyo j'ai nangaï na tient na kati ce qu'on a zo kanga libo que nangaï nga libo que nanga bandeko na ko tient on a four nga na tout qui s'arrête na tcha on a four na nga ku na tcha ngo libanda na makala mais vu que temps est vraiment bien ma cité libanda na ngana na tcha ngo na four nga na to ki s'arrête mais so yo se peli na yo ko to ki salivo ke na yo o to ki si nga na to ki s'arrête parce que même libo ke o to yebi ba sala na kini wana ba to ki s'arrête ba tcha ngo na makala ma kala msuku bazwa kanzungu vraiment bazi bazelo batie na kati après batchango ka likolo a moto bongo ezo bela e bela na ona vapeur donc on na sala bwe na zo kanga liboki na nga na zo kanga liboki na nga très bien et malgré tout e kotoka na ngote na otcha na nga ngona nini te na four te et na pardon na nini te na kotoka ngote ok na four na zo kanga yango bien liboki na nga yango oyo nazoki ekokotya yango na kati ya four donc na bomoni nga na tie makasa na ngai na tie papier cuisson après na ye kotya papier aluminium wana nyonso eza kaka mpona na boyi biloko na ngai papier aluminium et touché biloko na nga parce que papier aluminium eza vraiment bien te mpona santé alors tozoki kotya nini na biso na kati ya four merci oui bandeko liboke na biso ya ngwana na kati ya four avant totya yango na kati ya four to préchauffa ki four na biso eza très important to préchauffa ki four na biso soko totya yango après tokotika yango wana tozela yango ebela tokutani merci oui bandeko liboke na biso totyaki na kati ya four yango tobimisi yango tofungola yango ensemble na bino tomona ndenge ebimi eza vraiment moto bomona midinga ndenge ebimi liboke ya ngolo esi no parfum moko ezobima waw donc waw bandeko eza na parfum moko nayebisi bino liboke na biso yango j'espère que bomona bien donc bomoni vraiment de to bandaki to sali yango ensemble na bino eza kitoko bandeko bomeka ba mama bomeka boza desite ezobimisa parfum moko donc okoli yango na makemba okoli yango na kwanga okoli yango na fufu kaka ndenge yo moko okolinga merci beaucoup na bandeko nyonso bokozwa occasion ya kolanda émission na biso merci beaucoup tokutana na mbala ya nsima bye.